Ozwa kamaka munyo sunaje. Les baninga baso sambela yozo sakana. Après 2 ans, 3 ans, Ozo Lukati, Oyozo Zwate. Mais quand on se présente à Kaliboso, on profite à Kanamote. Le Sangani Boy n'a le pour la copesse à bon et na batu moko. Et na ligos à la parmi Badouana. HP Media, la chaîne qui vous édifie. La programme na biso mwana moke mukolo ozana posa liloba wana poko moina lelo ezali journée spéciale et soko kruarna iloko to senge pai na yo foi na yo nzamba lobela kingai lelo batebele bakokango na mana we esika Nzambe, le banazambe pesa ngai moment oyo. Et pesa mela ngai tango oyo. Ozwa kamaka munyo sunaje. Les baninga baso sambela yozo sakana. Après 2 ans, 3 ans, Ozo Lukati, Oyozo Zwate. Mais quand on se présente à Kaliboso, on profite à Kanamote. Le Sangani Boy n'a le pour la copesse à bon et na batu moko. Et na ligos à la parmi Badouana. Gloire à toi, Jésus. Nani Azan Lokolayo. Nani Azan Lokolayo. Chantre protocolaire, Moutounou son atepelo, ma bonne c'est. Fais-moi grâce, Seigneur. Jésus. Tu es là, Seigneur. Manifeste ta miséricorde, ta bonté. Bateau le baki tout autour, na sire de na malini baya. Baye moi na lelo mi monisa Christo. Nzambo babaka bolumbu ne kulusu. Pona bomo ila bateau épique. Okamata ke sikala biso. Bila kele sengala ke kweli korona biso ba pasi. Minyoko e kweki likolo na yo mokonzi. Nzambo beta kitolo. Uzonga kisimate. Oyaki pona ko détruire misala molili. Kita na gloire lo Jésus. Na bomo ina mabota na bateau. Moina lelo tolingi to bika nkemolo na mabota na biso. Moko boka tikinda kuna ye. Ya kosunga biso Seigneur. Petro na makile na yo. Tondisa na molimo mo sant. Matisa no cœur bomo ina moko na moko. Atteindre objectif. Oya rata mikolo na mikolo. Ambatolo ki molile ko konza pona libela te.
na kombo na yo Yesu Masiya Nzamba nguya otosangani moi na lelo nde tolobi amen. Telema amen. Telema tolobi bu amen. Les gens parlent au sample spécial, prévu sa journée spéciale. Et ça dépend de la contact. Alléluia. Les blés et les livrés. Les blés et les livrés. Les blés et les livrés. Blé, paix, matiti, mabé. Acte chapitre 13, verset 24 à 30. À l'entretien, tombe dans le mot qu'on a mouillé. Le bapona na papa mata, le balanzambe moto kitana kati hôpital wana. Oye mo ina bongisa ki sakuka epikwama le bon to sambela. Alibela moto kati hôpital wana pa inyoso. Mwana na nzamba zali olobaki mokonzi et non pour ko humilier biso. Molobaki pour ko lendisa. Omonisa ko pour ko lendisa biso te leto zuluba. To mema kama sécurité. Nabeli moto na dispensaire wana. Nabeli moto na hôpital wana. Zamola Musa ki Lazare. Kitana nke borona base na yo. Pesa mama oyo bomoy. Zongi sai na vie. Na matricule na réalité de chaque ténèbre. Na rendre ya oyo puissant. Oyo mo ina bongisi pona mata. Oyo mo ina bongisi pona libota na ye. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. La vie est banda kozala installée. Tension oyo ekiti mata maladie la tension tetika na pesa yango mitindo na beli moto na libulu na beli moto likolo basinga likolo likita nyusa ténèbre au nom de Jésus-Christ oyo kangi ezika oyo telemi ezika oyo lobani ma ezika oyo bokisila ezika epanzola na kombo na Yesu Masiya nde tolobi amen. Amen. Vous allez avoir. Pardon, maman. Un homme a semé un bon grain dans son champ. Une nuit, pendant que tout le monde dort, son ennemi arrive. Il sème de la mauvaise herbe au milieu des bons grains. Et il s'en va. Les plantes poussent. Elles produisent les épis. Et la mauvaise herbe paraît aussi. Les serviteurs vont dire au propriétaire: Maître, tu as semé du bon grain dans ton champ. D'où vient donc cette mauvaise herbe? Il leur répond: c'est un ennemi qui a fait. Les serviteurs lui disent: est-ce que tu veux que nous allions enlever la mauvaise herbe? Alléluia. Vous allez avoir la ligne de Fanda, Lola, et yo kakende tozaliawa. Miloro na biso lelo. Alléluia. Yo kamaina. Na lo sambo na ngai. Na ba partage na nga. Moto banya ko bima na maboko na ngai. Ezokota na ba via batu. Ezokota na ba ndako batu. Alléluia. Moto banya ko bima na munoko na nga. Ezokota na bomo ya batu. Ezokota na ba ndako batu. Koziki sa kompanza. Ça dépend de votre foi. Soko cheko ndima. Alléluia. Ndeto moni yango so cheko ndima te oyo kabiso na sa. Donc mololo de zongisa. Alléluia. Epela na séjour de ténèbres. Ela Musa Yesu Masiya ayeba kende yo zaliawa. Esengela kita na vino pe na ndako na yo asale lo musala. Beta mololo leta yo zofata. Amen. Matiti mabe. Na matiti malab. Les propriétaires leur disent: Kinia, sautez sur la mission 37.
Kimia mama fanda na yo. Tokuta. Ewa tomoni mukolo na bilanga. Azuma kanisa malamu akosele na ngana epe kolona mboma. Pour en profiter nango. Minini ya loni na ngane malamu. Bangoli na baki kolala na sima. Moto moini pe aye. Mais ba serviteur ba yeba kite. Les bamoni livre blé et boti. Pe boti ba mboma nango kito. Na sima mikoloa. Nasima Nicolas qui sur place était. Après ma bonne vie matite mususu mabe et bonne sur la mopanzi. Ne pas bengi mokolo la babi. Oh mais mokonzi. Yo na ki matite malamu te. Mokonzi na bela bango oui. Na nona ki matite malamu. Minani asali bonde secret bimi abisi bango eza moyini ne aloni matiti oya mabe. Est-ce que ça na biso parmi biso vous allez à matite mabe ezali awa. Matite mabe. Vous allez awa. Moto moko ko pela lelo donc lelo za journée no ma pe soko zale oza matiti mabe alléluia nzamba ngelo mawa po obimawa na nguya nyoso za la nango te oko hesu kansala ozaliawa matiti mabe satana na loni ato moni lokola ba 5 personnages to moni Seigneur maître de la moisson. C'est lui-même Jésus. Il y a l'oni bleu. Il y a la capacité de faire pomo et pas une abato. Il y a bongi sa makamamaram. A l'oni yona ba memi asango malam, ba yami asango malam. Bato toujours ça na kimia na mabele. Bato toujours préserver le royaume des cieux. A l'oni biso na mabele pour tout ma kimia. Biso le toujours buta. Mbumezali kitoko. Bato baki kolia pe babik. Batbaki ko utiliser biso ba forme nyos même moko ko conseiller biso tout ça la question na ye les yona ga to sobota les tozo zali le banazan pe tozo chango na misala les tozo kola ye moko no la kamatit asala ba travailleur na ye ouais zali ba ange a deuxième personnage ouais zali ba ange pe to moni troisième personnage lui-même l'ennemi c'est le diable anti bonheur, anti-malade. Puis tout le monde veut, et ça bana na nyok, bana satana, yende à disposer bango na sera mabele. Lele toujours le makamba mabe, pourquoi? Et ça la semence à ténèbres le mabota la biso. Ne kota la pasteur. Nanga pour la mingi les sali, mais tantôt ba kingi ba comprendre akate. La pasteur. Les salis posent à la fructifier. Les ténèbres faisaient à la bannie. Le bas amène à Malaboana. Et puis, tu vas en faire pour pas comprendre du tout Malabangoti. Tu vas en faire pour pas comprendre du tout Malabangoti. Imagine-toi, moi si moko, Oyemouina, Kangeli Dibala, Akangeli Mabota, Akangeli Mobembo, Mobali Moko Mouina, Kangeli Guérison, Akangeli Makamonio Suamara, Mouina Otantosa Nakatanda Kunae. Et na motima na zole la lela. Azonyonga nyonga. Azana kimiate. Est-ce que vous comprenez vous comprenez maman n'a pas de faire. Likababo moto bonoti et même mutuna li felo. Pourquoi? Akolbani nga penaza moto. Papa pas choper leki. Les mignolo les oya. Bat pas quoi abandonner kondima. Ndiki Matthieu 24 ici biso. Tellement pas se koleka. Masumu batwe kokola. Neko. Pas se bakisaka masumu. Zero momoni elora kondima na bat. Etinda mutu afinga. Etinda mutu aiba. Etinda ka mutu ba corrompre. Les tous les salis, ils ont lié la réalité de la terre. Ils ont divisé. Oh, les salis à côté Moussous, la réalité comme ma belle côté Moussous. Non! Matiti Mabé. Je vous informe aujourd'hui. Bazawana na mabota na biso. Bazawana na bakarte na biso. Bazawana na bisika na biso ya misala. Objectif à santé, ça lui dit. Les ramonis dans la couleur qui trouve. Les ramonis blé au balloni. Alors qu'il jalousie. Beaucoup de monde prophétie divine entre hier.
na descendance à moisi. Puis tu connais l'Apocalypse 12, l'ira essuie par la Bible, azongi pour la kosala etumba. Na bato nyoso babanga kanzambe. Bon nyoso babanga kanzambe. Bangwana bali play. Oyo balona ki katikati na elanga. Oyo bango babimaki. Azongi pour la kosala guerre contre biso. Pour empêcher biso de kota lola. Mais tu kota lola na activité de la terre. Tu kota lola na activité ya likolote. Tu kota lola na activité awa. Ndenge to yemba, ndenge to mona, ndenge to lala, ndenge to lamuka, ndenge kota biso lola. Application na biso. Objectif les alini à détruire. Ndasalini ay ko lona livrer tout autour na biso. Tout autour de la Bible pour empêcher véritable croissance. Multiplication va fruits à qui côté. Donc, de ce moment-là, Batumi Balé, on va cautionner Satana Yemoko. Aïe, occupé Bilanga. Aloni, livré sur la Xabana Naï. Na kanza verset biblique na biso, et faut que les biso bibliques, tout ça toujours le matin. Montagne Tokei, je vais le verset 37. Banda na Satana aloni bangweni kema pona ko détruire bola monza batira mipanzi na biso vitamine wana to kabola kangora bango to vivre kimyate ndiko les wana so bota les so bota les ya ngomo ke ko sala santé mosusu to mona wana bilanga te les comme na matite sangana et comme ma rouge santé na ko sala malamu te blé comme menacé. Croissance na lingo za kitoko côté na katabatu basaba koni bazalia ba ebelo ko na zoloba. Ils sont là pour nous empêcher. Tous en les singoté. Tous fictifier ça la vie sauter. Ba pose ka biso tant de problèmes. Autre comment la biso na bino a on a tellement moqué. Non. Wana na suka mokili. Ne mokonza zolo bakende to zele ko na suka. Biso lelo to kozele ko na suka te loba ameno akitoko wana. Amen. Ba kopi ko mo po biso to évoluer. Amen. Yena bango basila na fin du monde biso na bango to kosila na lelo te bambana. Loba ameno akitoko so zo lelo te bambana. Amen. Matiti mabena bleu il faut to kabwana lelo. Amen. Ozali awa. Amen. Pesa mudu mo kazola na mpatino mbote. Pesa mbote te. Le bani kama ouais. Ouais. Parce que les yo pina yo ba livrer ba donta pina mutuna yo. On ça era wala la livrer pina yo pina ba on ça rappelle pina ba livrer de matita nzube. Matita bololo. Amen. Amen. Mino comme belle. Matita bololo ba très. Ah, nous ça pas la singa ndeko moka moi ça zo souffrir. Très ndeko no musu sa moi si. Asakani nda kumokope anganzambe kwa no pisanga ba sekra boyeko na bondelo mokonzi pisanga pe esprit wala pena bana koloba bilobela soki mabota musiko panzani panzana nango ko bande muso parmi bino fo ba longwa ba hypocrite ba témoin mike. Jésus leur répond, celui qui sème les bons grains, c'est le fils de l'homme. Ozalia. Amen. Ozalia. Na lingo za la poser. Na lingo za la poser. Na lingo za la nakit. De peut qu'on comprendre ngate. Za la poser, za la nakit. C'est ce quoi que ya mama kanga nga so te ko chambo nga fungoli ati atika yango kanga. Kanga ngo ngo te équilibre na ngambo mibale. Jésus leur répond, celui qui sème les bons grains, c'est le fils de l'homme. C'est le monde. Les bons grains, ce sont les gens qui appartiennent au roi. Amen. Amen. Na bangote basala kaka malamu epai bazali po balona mana mabela malamu nzamba tia bango badisposition kitoko ozali awa tika nzamba pambola yo toke motani
La mauvaise herbe, ce sont les gens qui appartiennent à l'esprit du mal. Ils sont au milieu de nous. Bananaza, mukilizo kufila musika te. Mukilizo kufila mutu na mutu azaliawa. La plupart ba komba na biso e wuti na sama kolona biso. Ba kombeza kasarne, ozo pili sote. Odi mo ina musika, mama na yo papa na yo ndeko na yo, akolobela yo malobane ko c'est efficace. Mais ce ko komi na bitumba na bato ba sa tout autour na yo. Combien komi resserré? Il faut que la Zambé a fondé son monument. Bima na bomo ya sentiment. Jimi so progressé. Le bapikoli. Le sopima, le kaoki. On a utilisé la méthode de Nioso. Ils sont là tout autour de toi pour t'empêcher. Ba livrer va ça comme sambala. On va organiser tout la baoka tiba aussi saga boye. Tokotala baoka basilisa. Balivre za ko ba jida. O bazoki mokana ko trahir mwana ya botate. Mutu bato. O ba pesa ko melete kila bino yi. Bato ba projet kaka carrément. Balivre ba za ko ba man. O ba kana ko exterminer ma bote bato. Bipai ba fani suite à jalousie. Suite à besoin moko ya mitema akangala motema na ye kingandi akobota te kingandi akosala te kingandi na kobebisila nzelo yeti na kolobole na musala bokutana kala na musala abota ene wana na motema balivre nakata ndako loba cauchemar neti yokuto babala oyo na molili ti lelo okendeke bafete otambolaka na ya mari de nuit na yo Marie de nuit, oya moitié. Dari de nuit, oya mobile. Autant la la bango biba. Sokoza mwana mwasi, oza mwana mobile. Misune ki bazali ya makasi c'est si là-bas. Et comment on le voit la bomesa? Non, fais si là. Oyebi, à la pasteur. Na ko comprendre le koyo. Nzoka to bika chaque jour ti. Ilobikwa mutu na moto nzamba bongisi lango seconde moko boye. Amen. Alléluia. Amen. Là on a pas vu la mission et ya kanango chaque jour ti. Molimo mosantu kaka sunga kabiso to persévérer to continuer na nzambe wana. Kilo to kuta bola moko songolo. Lelo tengoi na yelo sango bala. Amen. Soki nzamba bongisa likambo moko akosala na bomoi na yo. Ezande dimanche na ko banda kosala. Comment quoi zone di bana ina ba lelo na ye lelo ba dite wa lelo ba dite lelo ba lelo solo lelo ba dite na yo amen yo dite amen lelo sa le loko moko ko sala ba ko na yo lelo sa le loko moko ko sala ba ko na yo lelo sa le loko moko ko sala ba ko na yo amen amen zambala kisinga mwana na ngamoko Mwana nga moko na pratika ki na kala. Saki moka yeba. Lina ngena ko sala pratique pa isongo la kota ki bakanga ke mapapa bakanga ke biloko ne moko. Aso bundana na vie ndeko. Oyebini bozo ka biso ba pasteur. Zo biso penda lokola ba papa molimo solo. Ko sala ka ngoma seki te banga biso. Memia biso yoke loko dozo loba. Tout la ka ba passer le truc de la pona yote même à ta prière te. Et ça va bien na mutulu que papa molimo azana makokia alenzamba fongoli nga couloir na kepa iboko do na kekuta terrain niti na kesko ko délivrer afanda ka quelque part a nyoko amaka nzoka biloko ne tikala kuna na koti na ndako wana c'était pas facile na ke na boto biloko na zui na ye na zungi sile biloko na ye lina la moki ona sepeli na salo wana go na pamboli nzambe na bengi directement alléluia amen. La PC message, yé moko pas partagé déjà songe mokazo kanaba. Na ninga biloko boya,
les nzamba bazolo beloko moko a confirmer les pas ya muteloko mususu. Donc ndikuana abingi pena lo sambo to salaka. Contrat na ténèbres bu. Bien. Anazo côté contrat na yena ténèbres bu. Bien. Contrat na yena ténèbres bu. Bien. Alléluia. Amen. Ils sont là pour déchaîner. Côté de la plan d'Israël. Plan d'Israël, ça peut englober tout. Je vous dis. Ce qui te lié, ce qui te fait tu as la ligne de zone puis les à la quitter. Tout ça, pipi de Dieu. Bon, puis les à Jésus. Et ça, dit le banaïté, et favoriser biso. Tu as la ligne de zone de baba, fleur Israël, ils sont matati de colo. Tu as la ligne de la vie propre. Et ça, les colosso qui m'a prié pour il n'a pas la tisate. Pour la moto, à date où que des lola, na se awa sonye zalaka. Li papa ne katana, ndenge komeli, mola ta usu l'église, ata ba biso Saint-Esprit ko ya lobby, apeso kaka makasi ko linga dote. Ote Jésus natanga pastor si okokana yote. Okokadote. Okuya kwenda kanzana. Surtout mwana mwasi, mwana mobali. Surtout bana basi. Udre sila, mafute sila. Ba livrer. Basalaka par tous les moyens, mutu amona lumière te. Bazalo pona ko accompagner pe ko accomplir. Volonté à papa la bango satana. Alléluia. Aux aléawa et yemoko pona ko empêcher plan d'Israël ko bundisa mutu. Au monde on Apocalypse chapitre 12 verset 7 et 7. Musala na yepona ko empêcher bola. Ko bundisa biso batoto ngibela mokozi Yesu. Eza ndai na ye alapa banda kala kala. Les rachoués dans l'école à quitter la mabele. Tanga ngobala. Pour nous empêcher. Tout ça va kimiate. 12, 17. Elima esilikeli mwasi. Esilikeli mwasi. Makasi penza. Makasi penza. Bongo kayiko bundisa. Bana na ye mususu. Il a échoué. Ayeko bundisa. Bana ya mwasi. C'est nous l'église. Yonanga. Mokonzi, toke mutari. Ezali ba oyo nyonso batosaka mibe kwanza. Tosaka mibe kwanza. Pe balandaka maloba ya Yesu. Pe balandaka maloba ya Yesu. Simelima ekei kotelema na libongo ya ebale monene. Kazawa na mabele pour nous empêcher. Kotelemela biso na misala nyonso. Tala nde toyi kosambela alekelaki biso na butu. Alekelaki biso na butu. Ya wule nazoka kende possible c'est que boza na sebo mata neko le la kosambela kawa to mata kako to moni intention na yi. Alléluia. Pe ya bana na yi. Ya bana les Actes chapitre 8 verset 37 à 34. Tanga wana ndako pona tango na biso. Et ça va fils d'enchanteresse parmi biso. Bana ya libebi na mabota na biso. Basai la kabo soto na molili. Bato basokele na kindoki. Ndeko. Kanta toko clôturer awa kutuzwa ta ya molai. Kotangi tokena le Proverbe chapitre 4. Na lingala verset 11 à 16. Proverbe chapitre 4. T'as l'intention là-bas. Mutu nazo trahir muninga nazo pesa makanda moko pesa tena nazali tina utangi ka kombo. Amen. Amen. Tina utangi ka kombo ni nazali. Muninga pesa. Yango bandoki basaka bite mabe pona ninyo. Utangi toke. 4 banana verset 11 à 16. Ça a l'intention de la livrer. Nazali koyebisa yo makambo ya mayele zali kotinda. Nazali kolakisa yo ndenge nini okoki kotambola na nzela ya malamu. Yo ka sagesse mwana na Nzambe. Boye na bomoi na yo eleko moko te ekotia yo kaka. Eleko moko te ekotia yo kaka. Lelo ni comme la kaka pour tambour la puissance chapitre 1
matito mabe ezuzu asandas likolo na yo mais pour tambola na biso chapitre 1 te ozobanga maloba na nzambe te bana na nzambe toza delas na se na mabele toza oblige kovivre lokola matita mabe te bango baya mpona kokokisa misala ya papa na bango Jean chapitre 8 biso mpe toya mpona kosala ezali mokano na papa na biso alleluya biso tozali pole bango baza molili ozali awa misala na biso mpe role na biso na mabele eza différent biso tomonisa papa azali nani alingaka nini totombola ngo ende na ye bango bapeshe biso alleluya mpe batelemela plan disali mawa ndenge nazobeta sete tozotanga na bililingi bamanuscrit ezobima mpo na nkombo ya yesu bamonaki liso moko ya sika oyo makambo wana mpe ezala yesu babotaki boye basalaki boye c'est le diable kobanga elongi ya mondele wana te yango wana banda lelo nalingi na bakisa eloko moko yoka ngai yoka nga sikoyo atomoni sava moko ya monene abimi azopesa biso malako mpona koapuye makambo ya yesu biloko moko emonanaki te eza na avantage ya jésus kondimango te totikalaka na oyo toyeba yoka pasera nazoloba makambo ya solo kondimango te po principe biblique na biso ezali tobakisaka te tolongolaka te soki kozala bozombe mpo ya bato ya mokili likambo te totikala bongo bango wana kaka leli kokoka 10 ans ale mokolo moko na sa molili mpo kozala molili bango wana baza bachevalier bacavalier oyo bazaka na arc sans flèche oyo bapresenaka véritable messie bakoyina biso na baposo ya meme bakote évangile bakokende na suka alibaye kocontredire yango leli bango bazobongola mpe bazoloba makambo malamu bazomema mwa ndambo ya bato moke mpo bayeba eza rise mais leli bango bazongo na ranja kristo mpona kobimisa basekre moko boye mais bazokota mokili mobimba na dute bakristo bazobunga koyoka maloba wana te ozali awa soki eza na moto moko azoyoka ngai nzambe apambola ye plan sali kobeba te ata basali ndenge nini mokolo plan disali azali akobongisa yango ye moko akobongisa toke mama ata na makambo ya minene eloko moko te ekokweyisa yo eloko te oza parter pourquoi osoluka makambo wana te osemera soloba botaki toke mateya oyo ozwaki kangama na yango obwaka yango te batela yango pamba te ezali bomoi na yango nde eza bomoi na yo linga nzambe na motema na makasi na mobimba mpe linga moninga na lokola yo moko yango na moboku yango ekobatela yo babimeme na makambo makasi yo kozala terase te kolanda bizale ya bato mabe te kolanda bango te tokesana parole mpe différent tika banzela na bango pembeni tika yango penepene kotya makolo na yo kuna te boya yango mpe landa kaka se nzela na yo pamba te bato ya ata amena pamba te ata amena pamba ozoloba te yoka sikoyo pamba te bato ya mobulu balalaka te soki nanu basali mabe mama bandela pamba te bato ya mobulu balalaka te soki nanu basali mabe te. On a versé combien? 15. Tokei yoka aolala te 16. Pamba te bato ya mobulu balalaka te soki nanu basali mabe te. Pongi ezwaka bango te nanu babebisi te. Osala mabe ekomela bango lokola biloko ya kolia pe. Ekomela bango lokola biloko ya kolia. Soki nana bomite, soki nana bebisi te. Baninga balali ye kuna so akena kofina. Akena koloka. Ndeko yoka pasteur. Awa akata tokomona na Isaïe epai tosuki sipita siko ya bwana 57 misala ezosalama na molili akolala te bino bolali yazobinela bino mona elongeli ote neti yo mpena bozalaka mona na lendi mpena olali no mpena na butu kitoko na butu na ntongo lelokola makomo mabundi nyonso efoboki yo mabundi nyonso ekei moko bayibaki mbongo na sakoshi pa ndoki nanga nzambe mpena na mbongo nanga nake na sakoshi
ngana tonga lukekele na kabela ka babola na saisa ka baveve yo pena ndo kyo ya wiba mo ngana sakosh o meka o pela pena maboko papa na chaka o kana sakosh na binza mazo ka lokumu po chaka pato franda balonga te o pesa ka bedim desu ndo ka yibi na yango ku sahe ukanga maturu na mbongo na yo tika ndo ka yiba na ye liyo bali ne ko batela mbongo na yo ndeko na banda kuna bino ezana lisalo esalami ya mabe tala parce que bato ebele baza bloqué na bandako na bango moko na mabota na bango moko na bamboka epai to badeki kokende eza na matiti moko babengaka yango zo nza nga peut-être nako prononce yango mabe ezaka mwa banzube moko boye bato ya molili soki bazwi yango basali basortilege babwaki yango na porte ya ndako na bino na ntongo incompréhension ya kosangana te bozwa bato ebele bazali awa bazobala te mpo na bandako na bango bato ebele bazali awa baza na baproblème na mabota na bango mpo na kobota na misala na bango mpo na bandako na bango propre na kati ya bandako molili ekota tala pasteur okokomprendre ete boza na mbwa alali te uti mobiba kolelalela amoni nini boza na niao kolala te uti mobiba kolelalela amoni nini surtout bato barevesaka ke ndako ekomi polue babebo ya mike akolala te ezala bamama ebele bazali awa tala na olingaka kotombola mosape pa ezali mpo bato mpe bamona yo obenganga ba 24 heures ba 22 heures ba 23 heures mwana nazolala te tobondeli mpo na ye topesi mai osokoli alali tombolaka ata mosape moke bato bamona yo ata mbala moko kasi ozali awa mama moko azali asabenga mwana nazolelalela toyebisi tobondeli topesi mpe mai asokoli mwana ne alali mpe azwi pongi tombola mosape nzamba pakolo ngana kati bokotombola te mpo nga bana kopona bino sikoyo nga bana obenga bino po boyoka na yoka soni o na yoka soni epai bable peut-être balivre bazali bazosepela pourquoi mais eza na eloko moko ezoleka te na kata ndako oyo mwana nazomona siko objectif na ye abangisaka mwana wana te mwana wana aza se aza na kapasite komona tala mwana nazolela bongo ndeko ye kobimisa mbwa ndeko ye kobundisa mbwa te mbwa akomi lokola bar poto na bino ye azomona mpo azoganga te bakope koutilize ye asiko milili wana lerbe baza te mbwa aza te niao mpo aza te moto akorevese bino aza te na kati ya ndako bokosuka nango wapi lere fai na kati ya ndako nde moni bolani malamu bolamuki mbongo eza te bolani malamu bolamuki eloko mokotala livre lere azomene bataille okoyeba ngo te ndeko okokomprendre yango te ezaka lokola moto asali fièvre ya makasi baketani bomakili esili ondire bakataki makili ebimi te kaka lera banokosala baforte fièvre wana makili ezozika osali difficulté ozotyaka te ozosambela sans intelligence toza bana na nzambe molimo mosato aza wana lino ozosambela yeba likambo ozosambela ozopelemela malaria mais eza malaria te eza batempérature o diable aforme oyo kosilisa bakiri nyonso bakisi mais kosimba te ozolela likambo moko na kati ya ndako molili wana aza na mopanzi bana molili baza parmi biso tala paster basekaka nzambe babangaka te Esaïe chapitre 57 ibisi biso makambo balivre ata matiti mabe mpe misala na bango nzambe mpe bisi biso suka na bango ozali awa banokaka tala paster sur 10 morts ya famille na yo ya vie na yo oyo ekoti na kati ya libota na bino nebiso kende mibale kaka ezala nango ya nzambe 8 wana nyonso balia bato e avant balia bato kasi ndoka yaka mpenza présence soki moto olala moto ya liboso asoki mpe asoki mpe mwali na yo akepa mwana na be tala azwi ye mpenza ake na ye akomema elamba na ye akomi mpona babi komanipulango kote oyo bafièvre
ayebeli ko nyina kosala po akata molimo moto baza grave na sortilège ndeko soko zwili possibilité koyokele mawa te ndeki tozwi possibilité kosambela mpona frère tomela maloba e natangi komba motu nebiki bokefunda nga bokende na bino nga natangi nanga komba motu te bate église témoin média mpe ezali awa témoin nga natangi komba motu abine ndoki mpona yebiki nde kosimba nzambe akopupula frère bakopupwama babatu babanzambe te tokoyokana sango mais oui eza satan misupali na kosiki botane wana nzituni esi tonda makila asoki mpona yale pa abeti ko soki kozala chance bomoni soki kozala chance bolamoki mutu asa akufaki soki nde bomoni mutu asali krist borapidité aza te tala matiti mabe makambo ezolukela biso na mabota na butu nzambe azolakisanga bana basi oyo bakanga bango tutotura nzete mango eza na lupango na bango bato bakanga na bachaine makambo yango ebimaka lokola basekia li tozolobela yango balivre ndeko soki otali na miso ya moboto omona makambo ezolekana te siko bato bakanga bango na bachaine wana babimaka basi kitoko mibali kitoko moto moko akoprogresaka na kati na bango azali te libala bato wana me mabali lelo problème lobi problème ti mokolo moko azonga na ndako na bango mimi nazwi mosala lelo problème lobi problème tia kolongoa mimi nabandiki tiasai complication ezoya pourquoi chaine wana oyo livre matiti mabe parmi bango akanga mpona koaccomplir volonté ya papa na ye non lino zoya kosambela awawa lokola papa no ya molimo lelo naye kolamusa yo nabi el sombo te lelo foto longola ye alongwa mpena mobimba nyonso ozali awa asa bandika ko amvute oyo na miso nango takoka te amvute oyo lelo esimba te moli nzela nakotelaki boye mpona kozwa possession ya esprit nyonso di mal eza programe nzambe alleluya olinga te makambo nalobaki monanaka na miso ya bato atokeno tembe tala yango na misala na bomo ya bato eza boye te abetela nzambe alembo milolo ya solo motangi tanga baseka basorse ebima tanga basekele na bango ebima tanga misala na bango ebima yoka ezali 57 bandela verse 1 zoka nde bato ya bosembo bazali kokufa kasi ata moto moko te azali nini asalobeli yango ndeko tala yokanga malamu nalingo ndima ngai nalingo ndima nga bato bosembo bazokufa nani asalobeli yango na libota na bino bokende otambola akokendeki te yesu wana te bato baketambola balamusi motu kya mabolongolo na se loba oyo aza na likolo akosaka te justice nekaka ipluri ebato nyonso oyo balia bato na libota na bino alleluya lelo nzambe akoregle bango bacompte nalingi natika nanga boki mpe na bino te nalingi natika nanga bato nyonso basala yo mabe na domaine moko nzambe ya likolo ye kosambela lelo awa akoregle bango bacompte dini manière tanto dinotre ozali awa tika nzambe apakola amen boni boyego bato bafanda so bien te mpona yo ndoki kasi fandaka mpe na likolo te kele oluka nzambe olia ye alleluya enayo yoko te alleluya nayebi ke batimbolaki libulu mpona bomoi na yo oyebi nakunda libulu wana nzambe apesaki nga mokonzi naza lingomba oyo so ozokanga lelo ekosala nini ekokanga biso bato tokolimbisa lelo ekosala nini ekolimbisa nazolimbisa moto moko asala ndoki moko mabe baloka ya azali awa okwana motango nde tosalaki mabe alobelaki mabe lisumu na yo limbisami lelo yobelakaka amino malamu wana tani nazoposa bavantage oyo bakangelaki abu nalobi te bandelango me nabi esili po okozongelango lisusu te ndoki moko oyo basalaka balobi bagiste bazokoya c'est fini ndeko oyo bakufi na libota no bakoki bato bakoliaka bango lisusu te
na kombo na Yesu. Soko za d'accord na nga telema pengeke ta mololo fanda wana. Matiti mabe. Bakani babo melongo na bakokota te. Babo melongo bali bakokota te. Babo melongo bali bakokota te. Voilà. Ce qu'on fait là, il y a un secret aussi ici dans biso. Bando ko sala ndo bakristo bakoma mitema moto. Alléluia. Bango bapesa mutu wana mayele. Bango pe mbasala ko sisa kleso bando ko sala. Nzambe no mutamema ko inde ke peso musala na yo. Batela na bango miso. Yamana no bakitala zalaka malamu na nzambe wana, Landa proverbe 1 oyo eza kitoko. Ko kenenzela moko na bango petala bakolonga kauti na ba musique na bango. Banda lelo na soko miso intouchable, invulnérable, insensible, invisible. Bakoluka ko sala mabe bakolonga kate. Neko tokoma kama kazi na makambo boye. Ndima tango nesimo ko zoma sekite. Bakoluka ko bakomona kayote. Alléluia. Oh, comment yoka utakitokei. Yoka makabasala ka. Ba démoniaque. Bato oyo batosaka ye oyo bazali kosila. Pe moto moko te azali kokanisa te ezali mpona mobulu eleki. Mama usuka kana wite. Kasi kimia ekozonga. Pe bato oyo batambolaka na bosengo. Ekozonga kimia wana. Kimia ekozonga. Bakolala pongia balo na lili kimia ekozonga lelo lelo. Lelo kimia songa la vie na yo. Biloko perdant zamba zongi sela yo. Solama ndeko kimia lananga malamu. Neko sala masekite. Ozalia wa nebe loko nazoloba. Nazotalo pe nazoka mawa. Nazomona maloba bato ya mokili pona bomo ina yo. Liloba suko yote kepa ina nzambe. Mutu azala makoki ko peso postir na vie oyo azali ke soki nzamba lola alobi yango te. Donc nazoloba ke nde kimia wana. Oyo ba ingi ba bibi sekela bomo ina yo. Ezo zonga lelo. Lelo zoloba amene zonga ke kota ka desika. Ba mécanisme nyusa kimia. Ola ba malamu, ola ba malamu, ola ba malamu, olia malamu, oza wana kimia. Ata olia koke. Santé prise. Santé wana la yo. Ola ba zengi seko kilo ba wende ba na kozanga kimia. Ba mana progrès ya vida yo. Onede. Comment? Albi kimia. Livré. Nako mutema moto nako tanga komba mutu na pita neto okendika ko soki ko inde nango kaka ndokimir temosa mokila boni boyego ndoki machine ndoki papier onyo ko la baninga boye koma okufula ba wone kulusu tika baninga ba évoluer kamini bo tokei Yawa lobi boy. Bino bana mwasi ndoki. Jésus. Bino bana ya la chanteresse. Bana mwasi ya ndoki. Bino alikola chamodute. Chabo. Bino bana te kote nzama zalakati. Tuche kote wapi? Voilà ta. Bino bana basi ya ndoki. Ondrozo banga yuba mvuta ke musika avantage no dala na omono ka lokola basoso to banakuta na bango na ba Kongo soki na ye ba ka popa na ko kima basoso wana aitiko pa kima ditu ku kengi makasi na makolo pele no ka rouge salami siko nini bana ko zala soki to ye omona to chile bango mai to ba kufa ditu fongoli ba ye na mutuna idika za ko kanga banda fandaki basi mwati nena omona yo oyibi ko za ko kanga matala singeza lisusu ti oyaki apona basekite oyaki apona mobiko bomo ina yo aina pasi yango mo ina lelo suwa
nzamba pambola ya alekabo na mabele bino bana mwasi ya ndoki toke tokotune lisusu yoka ya balobi boye bino bana mwasi ya ndoki bopusana awa pusana vene yaka na chela yo yakawa mwasi ya ndoki mwana mwasi ya ndoki yakawa nasala nini na chela yo nalobela yo botiki ngai mpe bokomi kolanda banzambe ya lokuta ndenge mwasi ya ndumba alandaka mibali bozali kosakana na nani bozosakanela nani tala wana nzambe nakanda bazotuna ntongo na lelo mongongo oyo ezobima ti na fami na yo mongongo oyo ebota ti na quartier na yo lukanga na bitimo oyeba oyo abenganga oyo aponanga lukanga na bitimo oyeba nzambe wana mongongo na nga bima na séjour de ténèbre na yo nzambe atuni bango bozosakanela nani yoka bozali kofiotolela mbanga na nani makasi yango bandelana ondiri kosakana bandelana bozali kofiotolela nzamba bozali kofiotolela mbanga na nani yoka yosambelaka ekofinga ngai nani bozanga botosi bempoli les sorciers batalokuta bozali kotambola na banzambe ya lokuta pene ya banzambe ya minene na se ya banzete nyonso mokili kokende na kindoki na ténèbre bozali koboma bana mike pembeni ya penepene ya mai nani asa moni yo te ndoki oyo tika mabota bato kimia nazolobela ndoki nyonso aboma bana na libota na yo akokusaka mbula kosililaka ye te oyakotaki na vi na yo akitala mabele yoma na likolo nzambe azali te oyo azolandela bomoi na yo mpe ya libota na yo natelemi awo lokola mosakoleli nazokanga makambo ezosala bamoimoi oyo soki ozondima na baka amen oyo ya solo wana bakitala mabulu bakitala mabulu bakitala mabulu oyo batimolaki yo nafuwa mama bato moko azobenganga azokokobota te nzambe mpona ignorance nzambe alakisaki mwana wana bakangi mpena na singa babeta cloche na kati ya libumu ndeko pasi ya motema oyebi mosala mosakoli komonaka boza na ngolu tomonaka mingi tolobaka moke boyebi biso mpona makambo tolobelaka bino eza boya mama nazokile mawa donc akokufa soki akufi te mwana nakokufa tozosala o biso tokosala mais biso chapitre 1 proverbe chapitre 1 kokosalaka yango te tengango babi tokodemere kitoko tokozala malamu tokobanga te makambo minene te maloba wana ekoprotege biso mais tozovivre lokola bango donc mama naza na bere nzambe yokele mawa nazobondela nzambe mpo mobali nazalaki paralysie maître lycée frère maître lycée ser mirei bozalia bokomema sango na libota wana te pole nazobobino boso comprendre eza bandeko wana donc tobondeleki mpo na bango ndeko wana mpo bandeki kozala na badifficulté abongi akomi mpe kotambola lelo mpo akokende mosala komoloba mpe bien maître azalia oyebi moto nazolobela oyebi santere pour le moment betela na nzambe alebo maboko nayokile mawa nzambe asungai ozali awa est-ce que okotombola loboko na mobali oloba nzambe esalisa mwana mwasi ya bota tokei lobango na sa motema pena ya solo peta nzambe esunga mwasi oyo atako aza moto na masumu okele mawa basantu basangani basengeli bolibisi fungola kobota na ye longola bebo na singa tala balivre bakangi bebo na singa kolentelona eza nini monisa gloire no jésus mwasi ya bota mpona lokumu kembo ezonga epai na yo na kombo na yesu nde tolobi amen namoi tosisaka boye totanga de verset dekaka de verset kaka otangi toki tosisi tosa conclusion na mobulu oyo ezali na kati ya mabanga ozali kofukamela mabanga ya boselu oyo ezalaka na se ya mai
système mabe yoka malamu yango banzambe na bino ba refese bango atoke motangi kokata te koma kutu kosopela yango mabonza ya vino makila wana pe kopesa yango mabonza ya kolia voilà bokaniste ngai nakoki kondima yango nakondima yango te nzambe aza kose revolte lelo abenda basysteme oyo ekoki kokontinue te te toke bobongisa bisika ya kosalela kindumba na bangomba nyonso ya milai wana ya molimo wana toke ezali mpe kokende kutu mpona kopesa mabonza na banzambe mpe na kati ya bandako na bino botiaka bakisi na nsima ya porte te bandela mama bandela lingala ya moto ezoloba mpe na kati ya bandako na bino botiaka bakisi na nsima ya porte mpona nini po adomine yo po eloko azosala eyebanaka te po akanga bino nini abomba na kati ya ndako na yo mwana wana ya ndoki suka wana abomba nini eske tokosikisa yango te tokodétruire yango te letiza na impact bango balonami mpo ya satane bapesa bango kindoki uniquement mpo baatendre yo bapesa bango kindoki uniquement mpo basilisa bino ayende aza lokola motu ya kosoka bato na libota ndeko ozo comprendre pas ino te mpo ani oza kidiba mpo ani omipesi na masumu mpo ani otiki nzambe nani akobundela na bitumba moto mokili eza na kere kere na biso eza na molimo bato molimo balona bango pene na biso mpona kobundisaka biso ndeko soki tokozala na nzambe te ndeko lobaki samwa vous ne pouvez rien faire ndeko tala ba 0 ya minene batebele bazala ba 0 sur 10 mpo bazanga nzambe nzambe na bango eza ya monoko kondima na bango eza lokola kolondende bato balonde na bango semence na nzela bandeke balokota bato basemence ekoyaka likolo mabanga zelo kaka moke bimi mwa moli moka moke eza étouffé bayokaka liloba na nzambe me bazokoka kotiango na misala te satana alati bango endurcissement du cœur mpo azwa possibilité ya kosala te c'est fini ndeko nayi kokondane yo te kisi wana oyo balonelo na kati ya ndako na kati ya lopango na kati ya toilette ala na etelemelaka bino te bandoki nyonso bayaka na mamapango ya bato eloko liboso basalaka bakende toilette yo ekozala par hasard mpe ekozala mpe par hasard motu moko pai na bino asengeni mpe toilette nga mpe komelaka nga malebele na vie mais barar ka yo soko okomika na bandaka bato toilette mbala moko okende kosala nini yango okende kosala nini na toilette nde pai bablokaka bato nyonso lopa mpo bayebi bokita bomata atoke lokola ndeki ozonga na toilette balobi babombaka bakisi na bango likolo ya lento bato nyonso bazokota na se wana domine omoni awa ndoto ndenge esila me eza na eloko moko ekangaka yango moyoto malako eza te oza na biloko ya kitoko tekako batala ti silisa bafazi nyonso ya babote silisa mais ozo comprendre que il y a quelque chose qui ne va pas ozoluka makambo wapi mwana na nzambe tala bref na clôturer yango babengi biso lelo tala kosala maseki te losamba tosenga nanu mbongo te nanu te le tosoloba po mede mpe yoka mpeza bapase biso balobaka malamu na nkoko bakosaka bato awa ofele te 24 heures sur 24 neti ko tozomata ngomba tokende kokandumuka lisusu 3 jours toyebi eloko tokosambe uniquement mpona bino ngolu bozwa yango wana boprotege biso bobatela biso bolinga biso bolanda maloba tozoloba mpo tobima mbuma wana nzambe alobaki na sans ete mali bato bakima moi ezala na impact na bomoi na bino estce eza na mwana moko na nzambe azali awa nalingaka bino mingi soki nga nazolinga bino seke yesu alinga bino koleka mokolo na lelo eza mokolo malamu estce ozosentir yango nga nazosentir yango eloko liboso nazosala nazoyoka kati na nga nzoto nange ezolenga nazoka posa kosambela makasi donc nayebi ke yo mpe pai nozoleka ndenge moko oyebi eloko tokosala sikoyo tobandeli reconnexion le bana nzambe aie pitié de moi pardonne mes iniquités mais mon abosanaki Psaume 1
proverbe 1 ekota ngai mokonzi sala ngai ngolu yamba ngai na lingi lelo bayinanga bayoka soni alitokokota ndeko pupula moto ekopelawa na ndako nezozonga kita na se o nzamba pambolo papa nzamba pambolo mama utiki ndako no mpe misala na yo sala bongo badimanche nyonso okimaka tempelo te okimaka eglize te lelo mokolo malamu nzamba pambola yo etosesisa confession na biso moto nyonso na losambo fuka maloba na nzambe epitelelo Haleluya. Loba na nzambe limbisa toke loba na nzambe limbisa moko na moko kolo to yito incarné pisome la partie positive la polo bi melote bokanisi boko continuer na kosepela ka na bino na kobilisa lisala na bino na poasa kolo salango to lo ba gloire ba ina yo akobino lo bi otambola kana moto ya makasi liboso na yo kolo to yito mona misala moto wana na ngamba bali na yo biso bana na yo to adore to lo banzambo za linzambe ndeko banda kopambola nzambe po alimbisi yo tozotelema na motema kosala maseki te loba pena na nzambe merci ya solo oh yesu gloire à toi Jésus na belelera ye no mokonzi yaka na mama oyo fanda na wesika kimia toza na chaîne na biso ISP Media. Amen. Bango vraiment baza ko supporter biso. Na mosuni na molimo baza na bitumbe belé. Est-ce que tu es problème de la pona olelo? Vous avez penza na likia wana. Avant to banda ba programme na biso. Papa na biso Osé, maman na biso Geneviève. Et ba technicien nyonso. Papa technicien ça yo moko. Azana pareil. Azo filmer? Non. Azende libanda no a comité. Comment on a dit? Aboko bibale polo. To sambela kana lebo na yebi. Na lina mono na titida na losa. Lobe loko nyoso nzamba chena munoko na yo. Kanisa cheno. Kanisa bolingo na bango epai na biso. Esekilito sunga bango na mabondeli. Papa cheno pe mama cheno. Ale to matilo samo la biso baso epai na nzambe wana. Bondela. Pemola bongo ne epai na nzambe. Le banaza mene pas une colonne yo Seigneur pour la ISP Media. Seigneur la bango ngolu. Faut que la bango bitumba. Le diable imposé bango. Comme dans la santé. Pour la finance la bango. Pour la chaîne la bango. C'est un mot de la cabiso. Qui t'a le kemola yo. Les commandants pour ce mot consitambola. Neutraliser bien ou nous sommes inabondés ici. Les militaires pour la parole. Osé papa Jésus. Bondela komola Yesu. Bondela kondima na yo batisa le sambola yo. Bondela bana na nzambe. Tikaba tekrizo na maboko na ye. Tikaba journaliste cameraman. Sala la baba de la makanzi la bango. Kota bichuma bango ina maboko longi sa bango. Kama na sotele na bipepo na maladie. Au nom de Jésus-Christ. Na bango ina papa. Na bango ina mama pepa de la bango. Na komona Yesu Masia. Na komona Yesu Masia. Na komona Yesu Masia. Souffle Dieu le karabango. Ele kakile kwa le sosema. Pensa ki baba kwa na miko ekaruka. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Omo yekota. Na limacho yo. Na batekrisina bango. Na kata
Yesu Masia. Bambika mona mona yuna madomene nyonso. Intelligence, discernement. Et pesamela bango Seigneur. Papa osé Maman Geneviève. Zala mobateli na bango pe makonda na bango. Kono le symbole. Ya minute apoke epota mboma na liboto yi. Tobosani te pambola Papa Joseph. Oyo azali coordinateur na mikolo oyo. Pesa ebwania pambola ndako ne mwasi pe bana. Na komona Yesu Masia. Nzambe abanzambe pe mokonzi na bakonzi. Nde tolobi amen. Molelo na biso so ezali kende kozala esale na molelo. Losambo na esale. Merci, Madame Kofamola me makarobiko. Oza malam, oza bolingo, toda zambewa. Que Dieu zali koyo ma sorcier. Que Dieu zali alpha pe omega. Yone zambe mabota nyoso. Pero Dieu parce que zali zambe to kiko chela motema. Nani atele makaribosha na komona yo. Alléluia. Ozali zambe likolo na mazambe nyoso. Alléluia. Gloire à toi Jésus. Alléluia. L'amour est une personne. Je te porte à mon cœur. Mon cœur, il est d'amour pour toi. Tu es mon yaya. Je t'aime, tu le sais. Je t'aime, tu le sais. Je te porte à mon cœur. Et mon cœur, il est d'amour pour toi. Tu es mon yaya. Je t'aime, tu le sais. Je t'aime, tu le sais. Je te porte à mon cœur. L'amour est une personne qui a quitté le ciel pour sauver les hommes. L'amour est une personne qui a goûté à la mort pour sauver les hommes. C'est une personne qui a quitté le ciel pour sauver les hommes. Allez, chantez matin, qui a quitté à la mort pour sauver les hommes. Je te porte à mon cœur. Et mon cœur brille d'amour pour toi. Tu es mon yaya. Je te porte à mon cœur. Et mon cœur brille d'amour pour toi. Tu es mon yaya.
Psalm 197 verset 3. Telemisa mutu nyonso. Ndeko tolobaki lokola ntsombo te. Beta kuwa nekende. Moto tozobelela. Leto dangi mwana moke mokolo. Beta mololo. Zina biso ka fanfare wana. Beta mololo ya likolo. Ale tokobwaka moto na balento. Oto tangi bana mwasi ya ndoki. Babomba babakisi na babona sima porte. Oya yo babomba wapi? Lelo kozala te. Ezika na moto wana. Motangitanga. Moto ya somo etambolaka liboso na ye. Moto ya somo etambolaka liboso ya Nzambe na biso wana. Moto ya somo wana yawane kokende lelo partout pa ya chanteres wana mwana na ye. Alona biloko ekanga yo. Amema fotolo wana. Alingaki bwana yo foto kenya na ndako nganga. Tilo nezalaka kuna nomona kama bistik. Azuetembe wana. Akate lamba wana. Mingi bazalia bamona bilamba bametoboka. Bamema bamama soupe teme balinge. Lelo bazala ba problème. Lelo kimana mpaka toke motangiziliza. Ezikisaka banguna na ye. Ezikisa banguna bisika nyonso ndeko. Yokanga baboma makana bibale. Basana sena mabanga. Akonfine mona kata lopango. Lelo moto. Alebeta mololo wana.
Ozali awa yoka somo na kati na yo. Alors kata musique. Kata musique. Kata musique. Kata musique. Et loko zoyoka kati na yo. Soko za cible. Ye loko moko sata na luna. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Et pas une seule bataille. Moto. Moto le cananzoto. Moto le cananzoto. Moto le cananzoto. Et le cananzoto là yo. La grâce. Seigneur, dans le temps pour la Christ a pas le cas. Au nom de Jésus. Alléluia. Tu es bien Jésus. Seigneur, et ça m'émeut. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur. Merci. Tu es bien, Seigneur. Manifeste ta grâce. Et tout maintenant, les autres de ça, au consommé, ça me dit. Et là, comme on a ça,
Moto na kata musique. Kata na instrument nyonso. Kanga miso na yo. Alléluia. Na maloba bosali na yo. Moto epimaki na lolemo. Etumaki biloko na bato. Na bandako na bavi. Esalama. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nazotumba semence nyonso ya Satana na nzoto na yo. Bakotaki yango ba ignorance. Eyaki na molili wana olala koyebaki te. Eloko moyi alonaki na nzoto mpe na ndako na yo. Au nom de Jésus-Christ. Epela na moto na Yesu. Komikanga te kozosala perte kapamba. Chaleur ozo yoka na kati ya nzoto nicho katana. Ya mwana nde likamba monene ezosala na nzoto na yo. Zala na kondima service eza ofele eza na droit mosuta parfois na yo. Alors applique-toi. Applique-toi kota na kata rosa. Etelemaki libala no c'est fini. Etelemaki santolo na zikisi yango. Na zikisi yango. Bakanga to na molina banganga. Na polisi moko. Banzungu nyose bomba bakombo la bino. Et même bitombe la bino. Au nom de Jésus-Christ. Et pour la moto na zambe. Misale ezosala masiko na nzoto na bato. Zala na foi matsa kondima na yo. Tikala kimia. Et touche yo. Grâce au et quand à zoto na yo et quand à basinga bakanga yo contre libende au nom de Jésus-Christ okende kete tourna kawana lelo za libéré soko zo libéro et ça la yo au nom de Jésus-Christ. Jésus yakomi monisa tolengo prometaki biso lelo za mokolo ya kitoko mpona bomoi na bato. Fongola motema na yo mwana na Nzambe. Fongola motema no nazomona loboko ezotambola. Loboko ezotambola po pesa mbongo te. Oyo fele Zamba mona yo asimba yo. Ozonio kwa mozobela na. Etuta singa wana. Au nom de Jésus-Christ, nena kondana kio, na eko libere tomo na lelo, na eko libere mo na lelo, na eko libere mo na lelo, na kombo na Yesu, nazofungula la moto, et contre Santo. Alléluia. Ça vous donne la malade. Pété. Pété baïe. Ça vous donne la bolingo. Alléluia. Nanya sara karokola yo. Yemba. Pena batebele. Pena baba chira motema. Pena baba za victime de ténèbres. Pena baba za baptisé par baptême. Esika basusu bazinda. Alléluia. Service
Ils ont compte dans les langues, dans le papier. Alléluia. Amen. Mais là, ce qu'on a, et de nous comme ça là pour la dossier wana. Tu dis qu'il y a un malamant quand tu veux faire mon musique et tu veux faire un simple. Mais là, ce qu'on a, ça n'a pas foi. Il y a un pour ça service. Moi quand la toilette wana, pas pour ça pour la yo. Quand tu as la pièce nyos, mayo za moto. Et pas il s'arrête de ça pour les ali mayo izaki si mungu wa mafuta. Alléluia. Donc si on a ce que tambola qui cette fois-ci kende ko ko totala na nzamba kende pena na kondima na onyoso te machone simba ki te kende poso tuzo banda ozali awa nzamba peso mobali kaka na semaine oyo ala kiso mwasi akobala kaka na poso oyo apeso musala peso mabota kolinza mwana tiko taka so kozala konfiance nzambe wana koma na mayo mafuta beta mololo. Seigneur, pour la locomotion que vous avez pas yo, accompagné par le biso Jésus. Dans la semaine où vous êtes boma, mon pour mon pas bien qui photo, ba dossier pour la musala, musale zoa, ma demande nyoso mutazana ngo, ici ma foutre à bateau, ba lata comme ba voile, ba masque, na ba toile d'araignée, c'est fini. Rien nyoso ténèbres et pas ba élément où il c'est fini. Mokonzi connecté à mon vraie vie. Et lui tout peut-être promener na Congo na yo. Pesa nguya na biloko de so bagoba simi ba tombo le pai na yo. Na passage na bisika sur l'application na go. Et tika bilembo. Ma futa pe ma ya ba démonstration. La kise to sali nzara. Ozara kana sima marobalo pour kokisa ngo na Congo na Yesu betolobi. Amen. Amen. Alors, nous avons la foi. Merci bien de pas de ce beau zali, de connaître ce beau simbaki. La Congo la Yesu Masia. Mais la maille nous moquer, mon estomac, mon maladie, sur mon opération. Nous n'avons pas pour la biso. IHP Média, la chaîne qui vous édifie.